ozalaka moto alokuta na kombo ya baninga par rapport à mabe epai ya chef pona baninga bakoya qui anti-valeur na corruption gabeji à bannir déstabilisation ya administration ya mboka toboye. Je suis la voix d'un sans-voix o elobami na se na bimisi likolo. Avec un salaire de 200 000 tu as construit les immeubles partout. Tu as acheté les voitures même et construit les villas au 7e femme. Tout cela avec l'argent que tu as volé à l'État. Osa vraiment Moyibi. Avec les contrôleurs d'État très corrompus. La République est devenue bananière. Biyubi et Leki. Moya vente ya pétrole, boutique à côté détourné. Mbote bandeko balandi émission Mbongwana nazali na esengo ya kozala lisusu liboso na bino mokolo ya lelo mpona kopresente bino émission na bino oyo bolandaka na bokebi nyonso. Merci mingi esika nyonso ezwami bino bandeko na biso ya diaspora Congo Brazzaville mpe bisika nyonso. Merci mingi mpona attention na bino, merci mingi mpona baremarque mpe mpona bamessage na bino au cours ya émission oyo tokolobela maimatali actualité politique lolenge nini makambo zali kotambola poto ebi premier ministre déjà Kalate bandeko balandi bokozwa ba nouvelle wana nyonso na kati ya émission ya mokolo ya lelo. Nazali ngai mokote nazali elongo na invité nanga oyo azali bongo présidence ya Ligue de Femmes ya Mouvement de Libération du Congo MLC parti cher ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo na kombo ya Mameli Ilito Elisabeth elongo na yende tokosolola matali actualité politique au cours ya émission oyo mbote na yo mwana mboka. Mbote mama Rosette to yambione sengo na émission ya mokolo ya lelo na bandi ete bandeko balandi bakozwa biyano oyo esengeli penza bakozwa biyano na bango na sepeli pe na ndenge tokutani lisusu lelo ekolo eleki mwana mingi penza to betaka susu masolo ngo penza ndenge esengeli te ma lelo susu nzamba sali biso ngolu to monani po to sola susu etali makambo mboka. Mouvement de Libération du Congo yebisa biso nanu po zali moko na kati ya lisanga politique wana makambo zali kotambola ndenge nini na kati ya parti politique na bino. Bon makambo zali ko en général nyonso zali kotambola malamu, parti zo fonctionner malamu, président national pe azali malamu, santé na ezali bien, moral na e bien. Nous sommes tous tambola nango malamu na kati ya Lingomba sauf kaka que c'est to utaki kobungisa moko ya biso oyo azali molongani ya secrétaire général oyo nazo ko continuer lisusu ko présenter ba compassion na ngai pe lisusu ko senga na nzambe ke asunga libota wana libota bazaiba libota masudi pe aeba susu kosunga mama na biso secrétaire général nzamba pese makasa aeba susu kozongela musala na ya politique ezali vi nde tobungisa ki docteur Masudi sénateur honoraire et azalaki pe akufi na fonction na ya vice-président interfédéral na kati ya Lingomba MLC. Je crois 40 jours et les kaki makambo esili la vie continue nzamba pesa biso makasi to eba toujours ko surmonter. Mais à part ça, parti des animaux. Position na bino na kati ya gouvernement ya Union Sacrée. Pour mingi babande koloba non MLC babimaki mwa libanda po kuna na kati bayokana kite na etali partage ya gâteau comme d'habitude des alaka soki bosangani bao bazalaki na opposition baye na kati ya kokuta bao bazalaki na pouvoir ezara toujours pour na ba intérêt wana tokoye ko bomba te. Bon, bien sûr, on est allé selon vision ndenge tozo mona, mais ndenge toyebi que nangonga oyo mboka na biso a lekisi bambula ebele oyo population congolaise ezo se retrouver te se retrouver ka lisusu te tozo mona makambo maike leki na mboka oyo insécurité epai social la population epai makambo kili oyo ke congolais moko na kasa mboka na ye akoma lokola mopaya aza ko bénéficier eloko musute. Tomonaki Tata Tshisekedi oyo azalaki na ngwende na lokola président de la République yeta salaki mbela asali mbela na bandeko mbela sali na bandeko pona nini amoni ke nzela oyo na bandeko oyo toyokanaki na bango
ndenge sengela kito sala ezo sala mabongo te namoni bango pe bazali ko kumbanga na kati ya boîte na bango ndenge bayalaki ngonga ngo yango yo 2 ans après nga moko na moni na constater na sani na beta mbela na bandeko baya ezali cri d'alarme ndeko abetaki MLC asala kalikambo na ena kubata mate MLC asala kalikambo te par complaisance ou par sentiment na baga moto te MLC azalaka na esprit moko indépendant pe MLC toujours avisaka o ezali avenir pe o ezali intérêt ya population congolaise. Union sacrée ezali parti politique te. Union sacrée ezali plateforme te. Union sacrée ezali esprit moko philosophique. Union sacrée ezali eloko moko que souci na ngai, souci na yo, souci ya songolo, souci ya pakala ekutani esika moko. Elakisi nini? Esika nga na vandi na lobby Congolais azo se retrouver te pas ceza na mboka. Tout ça la nini? Oyo kuna lobby pe Congolais azo se retrouver te. Donc bino nyonso bozo kanisa lolenge moko. Mais tangu mokonza mboka bengi biso lobby te bandeko. To kamatana no baigo na biso. To kamatana no ezali ba parti politique to tshana no pembeni. La preuve on est que bandeko musu ba sekaki ba bi a consulter tina ba shege. Donc pour na ya lobaki nazo benga Congolais. Aloba kiteke nazo benga MLC nazali ko benga soki parti songolo parti pakala mais nazali ko benga congolais surtout ayato solo lapo nzelo ngana kamata kina bandeko yo bakambi biso pendant 20 ans na moni bali bakumbanga na kati ya boîte na bango ekosiba te congolais ko se retrouver te ngai Félix Tshisekedi na kozala victime parce que na kozala na ko rendre compte na population congolaise ndenge nini ngonga ngo yango ndeko Jean-Pierre Bemba akendaki ake koyoka pe kotala moto ya liboso akendaki koyoka okomona ezali mokonzi na biso Jean-Pierre Bemba parce que azalaka toujours na souci ya peuple congolais alingaka amona toujours mboka na eko évoluer ndenge mboka ne lelo za kozonga na sima na président Jean-Pierre Bemba esalaka epasi akendaki ko répondre na mbela ayoki tango azoko yoka oyo ndeko na azoloba na ye makanisio ndeko na azoloba na ye na oyo ezakati na ye ezokokutana abi bon c'est que tokoyoka la malamu poto bongisa to tombola nano ekolo congolais a se retrouver voilà les kamboto bengi union sacrée bato basangali ezali parti politique te pe ya mibale mama Rosette azaki koloba ke MLC sala kalikamona ko bata mate MLC atalaka nano o eza ba intérêt personnel na été tozali na ba élu na biso na kati ya assemblée nationale komona ndenge motion oyo baki ko sala mana moko ya biso ya député na biso ya province ya Kisangani je crois kombo na yeza okima ngai azali moko ya biso ya MLC ye wana muta simbaki pétition na ye azalaki auteur ya pétition pe bandeko basinyaki akoyisi biro ya babunda MLC abata makate MLC aboma nakate akoyisi biro ya mabunda biso lelo tozali na bureau définitif ya assemblée nationale bazaki na session extraordinaire esili basali élection na bango bureau evandi euti na nani euti na moko ya kati ya lingomba ya mouvement de libération du Congo oyo azali élu na biso ye muta akoyisi biro ya mabunda ye mutazaki auteur ya pétition wana mais ezo sala bino ndenge nini ndenge ezoloba make MLC ensemble pour le changement bo tiki la muka po bokende kopesa mokonzi ya mboka babeki Maman Rosette koloba ete que MLC na ensemble pour la République ba tiki la muka baki kopesa mokonzi ya mboka beki to pesa beki par rapport à quoi na lobby a malamu même ataye la muka eza parti politique était ezali plateforme politique te tozaki na plateforme électorale tosangana ki moto na moto autaki na parti na epe eloko moko esengeli na bana mboka plateforme électorale yango échangeaki te na plateforme politique yango na ningi na loba boy esengeli na bana mboka balandanga malamu basosola la moka oui toutaki na plateforme électorale pourquoi parce que tozalaki na bosenga ya kobimisa candidat commun ya opposition ndela tina wana tobimisa kinde kofayo toke na maponomi ebimi o ebima ki obiso surtout toyebi toye ko komisa yango plateforme politique mais plateforme politique ezali lisanga ya ba parti politique et lobby te que lokola to komisa ki la muka plateforme politique
président Jean-Pierre Abemba atika MLC, Ndeko Moïse atika nini ensemble pour la République, Muzitu atika oyaye parti ceux qui nouvel élan. Non, ezali bongote. Et puis koyeba que Lamuka azalaki et salemi ba koyokana na bango esalamaki sur une charte constitutive, charte oyo likanisi ya bato nyonso sangani na kati ya Lamuka mokonzi azalaka te. Nde omoni tozalaki na système moko rotatif après je crois 6 mois nde présidium mosusu akoti oyo azalaki wana abimi kaka bongo ti bazali ko sala rotation bango nyonso parce que kotalisa que Lamuka azali na présidente ezali parti politique te bae oyo bali voilà ba leader wana bazali na ba parti politique na bango et puis lokola bazali na ba parti politique na bango babosani ba parti politique na bango te ngana azali ko kamona ndeko Martin Fayulu il ne parle plus de décider et si les ali ko yokala lisusu te ya zali wana kaka Lamuka mais na 2018 tokendaki pona kosangala kobimisa candidat comme mais tobimisa qui est lokole simbité le monde ne peut pas s'arrêter, la politique de ce pays ne peut pas s'arrêter. Donc bino botiki na bino maman nangai tokei na cour constitutionnelle tokomi kuna cour nenge toyeba ki lolenge ezalaki nango manipuler babimisi Congo ya président Félix Tshisekedi. Mais kotala lelo soki nyon sacré zali ezotalisa ke président Félix Tshisekedi azopesa biso raison. Ezotalisa ke azopesa biso raison parce que tant que kosala coalition na bato tolobi ke to boya ki bango pendant 20 ans même na kati ya parti politique na kati ya famille politique na ye tomoni awa tozoloba biso sobe yango libalo yo bana ya tata na bana ya mama babundaka mikolo nyonso eza pona nini ezali parce que pona misala oyo bandeko na biso ya PPRD oyo bazalaki na Joseph Kabila bakambaki malamu te kotalisa que président Tshisekedi akendaki kosala coalition na bango bana ya yemoko président Félix Tshisekedi bazali ko bakeli-bala wana ezali kokufa mais soki tozongisi bakotala ete que lelo oyo soki nyo sacré botami président Tshisekedi apesi biso raison que bato yo ke na bango kuna bako changer te parce que discours ezali kaka mokuse 20 ans basali eloko te et bongo na une année 2 ans nde bakoyeba kobongisa. Voilà aujourd'hui où en sommes nous. Président Tshisekedi asali ni coalition ekufi alobi boya to sanga na congolais ne soto pesa likanisi ngana kanisa que président Martin Fayulu akoya koloba que oui je fais partie aussi des congolais na kene pena pesa banga likanisi puisqu'il était même la première personne ce qui na lobi na zong sabino na sima na ba proposition ba réforme na ya salaki asalaki ngo par rapport à quoi il n'avait pas signé Lamuka a signé Lamuka te a signé qui na kombo ya eside donc les autres talisa qui azali président ya parti politique eside donc azali na droite ya kopesa qui que ce soit meeting na kati ya Lamuka azana droite ya kopesa président Jean-Pierre Bemba meeting na kati ya Lamuka puis ce soit lobito ta même na ba parti politique na Assemblée nationale eside na que des députés et puis des députés wana wapi na le bakaka ba élire moko parce que moko wana azali suppléante na ye mais MLC a au moins aujourd'hui 17 députés tozalaki na 22 ceux qui ezaki ke basala biso te nde tozana 22 députés MLC a des sénateurs tozana 4 sénateurs et sida zana ngote mais pour la nini Martin Fayulu akoloba likambo ya eside te azokanga makaka na Lamuka or Lamuka ye azali présidente Lamuka mokonza moninga kuna na kati azate charte ezali koloba na kati ya charte wana ezo faire ressortir likambo ya ba parti politique ya ba leader wana oyo baza kosangana na kati ya Lamuka azali kokamba yango na lobi na yo azali kokamba ezali likambo ye baso ezali système ko rotatif donc ye akolongwa après 6 mois neti sikone na za koloba na yo amilengele parce que le 10 avril azali kolongwa président da présidium ndeko na biso Moïse Katumbi o naza kopesa mbota en passant azali koya ko remplacer ye na mois d'avril le 10 avril réunion soana bozaka na kati ya Lamuka malgré ta maman Rosette ndeko Fayulu mais tout le bapeto to que ndeko to so maman politique bon ko chape population non mutu na mutu
tete tozali kotia population mbutu te et sengeli teta eloko nga na sera mais je me souviens assez que na maloba mwa propos moko ya Martin Fayulu oyo alobaki ete lokola mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo pe mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe bakei ba constater et bakei wapi na union sacrée bakei na union sacrée zanini ezali parti politique te eza plateforme politique te bakei wapi maintenant muye asenga ki ba réforme atuna kinani et puis mukola liboso ya kenda ko ba États-Unis alobi na limbisi ba yeba so basalanga mabe ba yiba victoire na ngai soki olobi na mutu ke ndeko mama Rosette na limbisi yo bosala maimaleka to sala nini to avancer mais ndeko Fayulu se contredit je crois il y a un problème asa na problème par hasard peut-être il a un problème parce que soki to bito tala likamu ndenge zali ata mutu atangi kela sita ko yeba ko sosola likamu neza ko leka kosenga na population kinoise tozala ba fanatique te toyeba kokamata likambo kozwa temps ya komanyola ngo pe koyeba eloko nini eza koleka to comprendre ngo malamu souci ya moto tu na kati ya mboka oyo ezala politicien ezala policier ezala militaire ezala enseignant ezala banani souci ya congolais nyonso ezali ke komona RDC ko avancer mutu ako contredire nga aleka ya koloba souci ya congolais nyonso wana mais soki tozomona ke depuis tobandi ba parti politique tozo privilégier ba ego na biso tozo protéger ba ego na biso mais oyo ezali plus capital oyo kelelo so tozate tokotikela bana na biso c'est la RDC mais soki tomoni ke mopanzi oyo ezosimba te qu'est-ce qu'on fait on change le fusil d'épaule tolobi bon tokene nano tosangana nano toyokana et surtout ke wuti na moto tobengi mokonza mboka moto yemoko alobaki ke ake kosala coalition na bato bapanzi bato babomi atiki bango abite bandeko tobosana na mwana boya na tosangana congolais nyonso pe na suka na ngwa kosala biso rapport abi na makambo nyonso na yoki na retenir ka likambo bo moko vie sociale à congolais c'est tout et si c'est ça l'union sacrée c'est ça l'union sacrée na ebite ndeko Fayulu alingeni ngai na moni soki tangu ya proposaka likamba ba réforme na wana soki président Fatia bengaki alobaki te voilà oyo ndeko Fayulu alobi na raisonner nango na réfléchir nango charge nyonso ndeko Fayulu topesi yo yeba kosala makambo nyonso je crois que ndeko Fayulu alingaki atala ndeko Bemba te ni Katumbi alingaki atala bango te parce que tanga sala kyangwa tune bango te tanga ke kolobaki alimbisi ndeko Fachi na ebite se ba welelaki nini ayibaki victoire daye po ye mutalobaki na limbisi bato nyonso to basala kinga mabe donc c'est-à-dire que ndeko Fachi to bosana likambo ezate to continuer pour te sauver ekolo il est plus congolais que les autres non likambo ya mwana nde na lobino mama Rosette tokoki ko banda koloba banda tongo ti butu oya makasi ya munene ezali que intérêt commun intérêt ya population RDC alongwa lelo na niveau tozali Kongola longwana na niveau ya C oyo tozali to ebite to se comparer susu na mboka nili tozo yeba te kosangana na biso likambo moko ebimika kezali ni condition vie sociale ya peuple congolais azala na sécurité congolais azwa kisi malamu soka beli congolais azala na capacité azala mwana na niveau ya ko soigner mwana na ye azala mwana moyen ya kotangisa mwana na ye ataba lobi gratuité ezali mais gratuité lobi te ke na kokende kosomba uniforme na kokende kokamata uniforme na zando fele gratuité lobi te ke na kosomba ba livre ya bana ya classe na kokende kokamata ngo fele non gratuité ezali na niveau ya ba établissement. Et congolais ceux qui rentrent scolaire et coquille azala au moins na niveau wana ya kosomela mwana ta chemise na culotte na ye chemise na culotte na cage na ba objet classique na ye mwana zonga classe souci yango wana na nyonso wana soko sangisi yango ba ma Rosette yango moteboti union sacrée ezali parti politique te union sacrée ezali plateforme politique te et non plus ezoko exclure na biso to continuer na ba parti politique na biso et exclure en te. Président Jean-Pierre Bemba azali wana azali président national ya MLC azako tala lolenge ni parti na eza ko tambola
lolenge ni parti na ezali structuré ndenge ni parti parce que biso na MLC tozali sur toute l'étendue ya RDC soki ba mosusu bazaka soki na commune soki ya Ngaba soki commune na Kalamu biso tozali sur toute l'étendue ya RDC okomona kutu na bilili bana na biso ya jeunesse ba association na biso Avenir Bemba bazali na Matadi lelo nde baza na Congo central baza kuna ko implanter parti mosala oyo esengelaki na ndeko Fayulu asala décider nde yango wana atika la muka tranquille la muka ezali ya yete moko te na kati ya la muka azali mokonzi ya moninga amilengela plutôt ya kosala remise et reprise na ndeko Katumbi le 10 avril esalema pe esalema wana question mark to ezali te mama Rosette oyo en tant que coordonnateur a tcheba azali oyo ngai na lobby na ebite soki ozosola azali coordonnateur azali mokonzi ya moto te tozali na charte ezali tokotangela ye aza moto atangi classe charte ezali tokotangisa ye mpe na kata charte wana ntango baparafaki ye paparafaki ntango basinye ye basinyaki bon sikoyo yo kobanda kozwa kaka mpo tobimisaki yo candidat unique moi je pense peut-être eza mpo tobimisaka ye candidat unique ya opposition yango wana moto etambwisaka ndeko Fayulu moto toloba mwa moke mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo esali pene ya poso moko auti kozwa ebonga ya lisanga oyo babengi Union Africaine ye ni moto akokamba lisanga wana ya bapays nyonso ya Afrika lecture na yo par rapport ya eloko par rapport ya makambo wana plusieurs années après tomoni chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kozwa ebonga ya Union Africaine. Oui, ngai na lecture na ko soulever juste un point moko kaka par rapport ya prise de pouvoir ya ba président africain. Union européenne et ali biso toza na Union africaine. Na ko présenter d'abord ba félicitations na ngana ye président Tshisekedi. Quand bien même que Tozanganaye Nini Mokote, mais quand même c'est un Congolais comme moi. Il est président de la République. Kozoye Bonga, on les a facilité. Nous avons présenté d'abord ma félicitation. Mais nous avons épinglé kaka point moko ezali nini. Likambo yo biso ba africain mokonzi soka zui pouvoir alingi be akufa kaka bena ebonga wana. Ba ye lokola commune esika wana azala exemplaire. Ate ya bango. Bachana no likamwana likolo ya mesa basolula yango nani tozali kolela ke mindele banyokola kabiso me mindele bayela kabiso fimbo na maboko te pona koloba ke no boma population na onzala boma population na yo azala na mbongo ya kosomba kisite boma population non mundela ya kanango te ezali biso moko batokoketaka komitika mais okomona kaka mindele wana soki pana bango balobi demanda ausala ka demanda deux fois que tout aux cas moi je suis pas mandat moko nazui kaya Sarkozy mandat moko nazui kaya François Hollande mandat moko et plus grave encore plus loin États-Unis États-Unis ceux qui ont eu exemple États-Unis au monde a même Trump mandat moko mais biso pour réclamer la vérité des yeux. Mais c'est tout à fait normal, il est dans ses droits. Ah, ça n'a pas droit à être. Bon, puis mais la route. Bon, puis mais la aide. Sur la moni clarté. Yon to moni kazuité clarifié. Talisé que oui, ah au joie quitter. Et si mais biso awa likambo yo président Zubo Konzi alingi beti ya kokufa. Soki pa kufi bakamati pe mwana na ye batie ne bonga wana. Tozoye bate to komi na ba royaume. Comme il nini toujours ba ngote alors le quoi la président Tshisekedi a continué bonga wana ezala vraiment cheval de bataille naïe Afrique est comme un exemple et servir d'exemple hein Afrique vraiment a ça la preuve ya maturité que ba kambina biso ba koli ba kambina biso makanisi changer makanisi bongwani baye ba que avant ngai mususu ayalaki pe simana ngai mususu akoya musala ya l'état esi la kate okosilisa yango pété naniaki juste na épingle yango wana pe na point wana parce que ezali très capital ezali konyoko la population ezali ko sala passer parce que ba pays yango jeunesse pe ezali mais yo moto kolokisi soki 90 ans hein na kati kaka ya ebonga wana élection yomoko lisusu be candidat puisque commission électorale yomo tozo organiser l'élection donc il a qui c'est que okoleka na yo
donc ba oyo bazo botama na ba oyo bazo poussa na ba âge bango ba pe na droit e bonga wana te donc yo ye wana ti okufa pe ka wana donc eza la vraiment cheval de bataille donc oui eza la vraiment cheval de bataille ya président Tshisekedi na exercice sa mandat na e na kati ya Union africaine et kozala malamu mingi ke to ko mona pe Afrique ba sali be élection voilà pays tel puisque il y a 2-3 pays peut-être il y a Afrique les lopé oyo toujours bango d'exemple comme Ghana. Ghana est mieux organisé aussi. Ghana a organisé surtout dans l'élection. Tu es qui pour féliciter Bénin. Bénin peut te féliciter qui est placé avec qui sont des exemples mais bambo kamususu etikali surtout biso Afrique centrale des ali kambo. Afrique centrale les ali soko kota ki na 15 ans il faut bima kuna be na 100 ans. Soko kota ki na 30 ans ti nzamba ko benga yo Afrique centrale des grave. Afrique centrale vraiment ils ont un problème à casser na likaboana comme biso dans la carte Afrique centrale est tombé que président Tshisekedi yé motazu azu ebonga wana ameka ko tia un peu ordre na kati ya toujours un bon kesima attaque autorobi et mokonzi bato mosusu babeti baboko menanga mosusu pe bato décidé pe ngamo mosusu ala muka na ndenge ya mwana mboka Martin Fayulu lobi ete yango ezali non événement kasi toko bapona koloba moi moké na point de presse oyo Martin Fayulu madidi ya salaki wapi alobi ete adresser bilan moko sombre na 2 ans oyo chef de l'état alekisi na bokambi ekolo Congo démocratique. Ben oui, exactement parce que tous en kati ya union sacrée ou tous en kati ya la muka, tout ça dans la part de choses. Oui, effectivement, ce qui bilan est ali négatif, bah préalable les ali. Bah préalable les ali état bah zoeli mboka qu'est-ce qu'il y a l'état ezala kindengelini qu'est-ce qu'il fallait prioriser misala ni nesengela ki esalema okuti ndako oyo babebisi na état moko délabré ata ba prix capable batikeli yote il faut otonga je crois ekozwayo mwa temps tango ezozwayo temps bato bazalaki na kati ya ndako wana bavandaki libanda bazonokela mbula bazozwa moi bakopatiente ndako esila baya kokota koloba bilan c'est sombre vraiment négatif ezali moi pas c'est parce que ezali justifiable tokoki ko justifier bakoki ko justifier yango parce que na 2 ans wana biso tozalaki na kati ya gestion te pe batika ke pasa la mosala comme il faut te yango to lobby bato ye akendaki kosangana na bango bazalaki bapusi ye liboso bakosekake na sima babi tokotala soki akopusana et maintenant qu'il a pris conscience à lobby bon na benga bana mboka baya to solola total ndenge ni to ko tombole ko na biso je crois que bilan oyo ndeko Fayulu à lobby wana ezali vraiment négatif et je crois que bambulu ezakoya akozwa ngo lisusu nanga mosusu pe apesi mise en garde na tata mokonzi ekolo ete soki ameki ko briguer 2e mandat wana ekozala penza bakondima yango te lecture na yo kotala ete bapropos ya bongo kobimisa komutaka moko ya bino mama Rosette nga nazo kamwa ndeko Fayulu naza kokamwa ye que omoni eloko esaka biso kaka pasi oyo ke tino tobimisaka ye candidat namonaka yango nde mutu eza etroublaka ye un peu mutu tobandi likambo sika tosangani totala nanu oyo ezali intérêt ya mboka élection na mboka ekosalama parce que toloba prise de pouvoir na mboka oyo ekozala lisusu na nzela ya mindoki te ekozala na voie moko pacifique voie pacifique wana ezali nini maponomi misolo ekomonana maponomi ekosalema yo kotia moto kosala moto mise en garde par rapport à quoi pour briguer 2e mandat te yazali kozela ke ndeko Tshisekedi a briguer 2e mandat tozela na moment venu soki be élection salamité même biso baye oyo topesi maboko biso tout osangani moto akoti na kati ya IDPS azali te moto akondima ke mabe ezali ke nalatisa yango malamu nakanga misu non kuna ezali osali mabe osali malamu oui osali malamu to avancer
au sali mabe zala pembeli tozu moto musu toche to continuer na ye asala malamu po population ayeba lisusu kolela te. RDC comme un pays moko lelo soki bakotanga 5 pays africains RDC comme pe na kati na ndenge ya malamu to longana na niveau oyo tozalelo na ba échelle oyo tozali puisque to kiti penza donc to koti penza mosika tozali susu bato to senge tozala te to lobela mo mokeli kambotali nomination à premier ministre pour ba nouvelle ezali koya de part et d'autre bato balobi soki eza moto oyo azali membre na kati ya ensemble pour le changement. Je pense que sango yango to kozo yango karaté to moni décor ezali déjà planté na palais de la nation pour na kozo combo ya premier ministre oyo ko former bongo gouvernement ya union sacrée profil topé lo lengeni no lingi premier ministre wana akambela mboka kamba gouvernement esengela se comporter ndengeni ni pona ete bana nyonso ya Congo ba se retrouver na gouvernement ya union sacrée. Oui, profil à liboso azala un congolais. Azala un congolais d'origine, de nationalité. Ba yela biso un congolais mon côté que non, aye azwa ki nationalité, abotama ki yango ba pesa ki nationalité te. Ba pesa biso un vrai congolais. Quand nazoloba, un vrai congolais, c'est-à-dire congolais oyo azali ko réfléchir na motema pe na motu. Pour niveau to komi, il faut la moto azali ko réfléchir na motema pe na motu. Un homme intègre. C'est difficile de dire que irréprochable. Azali être humain, tout homme est faillible. Aza parfait. Mais ayeba ko prioriser o ezali intérêt ya population congolaise. Oyo bana mboka bazali kozela yango wana. Ame mabiso na ba blabla te. Ame mabiso soki na biloko mususu te ko na ayeko impressionner mutu te, ayeko défier mutu te, aye sala pona peuple na ye, pona bandeko na ye ba congolais. Pona mayele, je pense que à cause de la moto atangi ba classe, un bon gestionnaire moto ayebi ko gérer malamu. Pe lisusu nini mama Rosette, moto ayokaka soni ko iba. Na boy ko lobango na français. Na boy ko masquer yango. Po eloko zo ko mabiso ezali moyibi. Moto ayokaka soni de lui-même comme ça. Soka ninga yiba a se gêner, moto abongo. Puis ça soit lobby un technocrate, to zalaki na technocrate moko. Yo wana bazolane na mamba bukanga lonzo. Ba tracteur soko ke pa batabanga ba parti politique okuta soki 700 tracteurs mobimba. Kuna na mboka ngwa bukanga lonzo be des tracteurs ekufa. Le reste ba kabola ka batna bango. Un technocrate. Babi ye technocrate. Ya suka. Ye balandi ena bena na likama bukanga lonzo poto mona ka bandeko la bango baleka ka biso na télévision bazolia masangu na plateau ya télévision. Bofinga ki bukanga lonzo yango mama. Kaka soki 2 mois pamba. Bakanti na bukanga lonzo bakangi oyo bachaki na ba commune et comment soki marché soki grand marché soki ba comment koteka soki ba soso na yebi. Mais après quand même les cas qui pona ko se défendre le bien zali était zalinde ba kolo projet de bakata ki financement bakolo projet basaki ni bakata ki financement mais yé ba financer qui est mais mboka na biso et débloquer un montant pour na projet bukanga lonzo nani a financer ki bukanga lonzo bukanga lonzo ezaki financer na nani mboka na biso et débloquer un montant pour na ko financer projet bukanga lonzo yé azwaki projet azwaki financement mboka ni esikani. Et pourquoi ceux qui bakataki mais batango ya sangana kina bango kalami ita bango ba longwa na pouvoir awa si bazaki kolandela bango que il faut ba futaka bango 40% chaque année parce que contrat ba yokanaki biso RDC respecté te il faut to pesaka 40% to retrocédaka 40% chaque mois pour na projet autozalaki nango contrat to yokanaki na bango biso to rompre bongo sans rien dire. Alors tu respecter ba deal na bisoté et maintenant zoya koya bisa biso que non voilà il faut il a été bande koto kaka soniko tout kaka soniko des fois même ata o pesa ta français ozolo ba le kumut pesa ta costume o lati le kumu kutika le kuta na niveau wana pourquoi
Donc je crois que justice est kosala mosala na yango kozala influencer te akoyeba kofuta mbano na ye na kati wana. Donc na likambo premier ministre nazalaki koloba ke oyo penza ya motuye ezali po toloba nyonso toloba ebele toluka ba qualité ndenge ba qualité ya makasi penza lelo pour Congolais se retrouver premier ministre wana azana Sonia koyiba. Lundi 15 février, ouverture en appel, il y a procès, il y a Mwanamboka Vital Kamerhe, ancien directeur, il y a cabinet, il y a chef de l'État. Boba meka un peu kota la peine wana ce que singeli ko alléger ango pour être Mwanamboka Vital Kamerhe si manango ko lekisa na prison a zoapé liberté na e. Maman Rosette, appel le baraka kate que ba alléger ba diminuer peine. Appel le peine, ba ko ko matisa o peine. Appel les années basambisa ki malamu te to bandela ezalaki na biloko mususu to lobaki te biloko mususu bachaki kate et tout comme on peut bakoki ko diminuer comme on peut bakoki ko bakiselo likolo ya 20 ans bapesa kiye lokola nazali juge te nazali pe avocate na été. Je crois que surtout Balamboka Tolanda qui procès à 100 jours, Azali condamné. Donc justice est Kobakosala Moussanango. S'il est vraiment condamné, s'il est réellement Azali vraiment innocent, justice est Kobakoti Kae. Mais ceux qui va constater que non, voilà, Azali condamné et justice est toujours continuer et quoi bakosala musala ngo bakovandisa bisika oyo esenge na ye avanda mais na koye bakobeta sete na likambo moko que bato bazali koyiba misolo ya leta batika kaka kokamata bango bavandisa ka bango na prison kovandisa na prison elobi eloko te akoki kovanda na prison bayaka kotala ye basobeli ye frigo basobeli ye oh tobengaka batela ya dixi wana bayeli ye frigo na ye amelaka jus amelaka au plâtre aliaka kitoko esengeli moto ayibi mbongo ya leta bokangi ye azongisa misolo ya leta na lekaka na émission na amukolo mususu tabetaka mbela wana okomona un prisonnier azali kotonga ndako libanda et ça kaka ana RDC muto azali emprisonné azali privé na liberté azali wana sala ka musala teme mbongo ngo azozo wa paso tonga ndako pona nini mbongo ayibaki abombaki quelque part mama bana petit na yeboko to secrétaire ne moko yebi parce mbongo neza bo continuer ko tonga ba immeuble wana mais yazali na kasa boloko après 8 ans na robima nanga na okuta mbongo nanga bando benge mopao to sali le côté là c'est moquer même de la justice hein. Tozana ba juge a minene tozana ba procureur a minene batala nanu penza likambo wana bakangi yo ba condamné yo ko bamba bango wana non avec 500 000 ou avec ceux qui 1 million non oh ya yibi l'état bo saisir ba bien na ye bo sali bo tali valeur nango équivalent ya mbongo ya yibi s'il faut vendre ça bo tia ngo na ba vente publique awa batu ba leki ba kosoba bozongisi mbongo ya leta comme c'est côté ya ba oyo ba koluka ba yiba oyo ba tikali pe baza ba kosana ya côté ba kobanga boko na libenga akotia lisusu loboko na kesi ya leta ta ebi ke soki ba kangi ngai awa maman Rosette na ko pesa yo nazo au moins minute moke na se souvenir nango tozaka kotala ba théâtre groupe Salongo tant tozotala ngo tozaka moi ba jeune ngana yeba kiteke mutu soka yibi na kesa leta bakanga kai na ko surprendre lelo ko yebisa yo que na tchaka ngona mutu nanga que soko zali directeur Songolo ozali mokonzi Songolo na une entreprise soki kaka ba inspecteur ba koti ngai mutu naza ko la théâtre na bandi ko bangela yo nazo mona ke bakokanga ye pourquoi bazaki ko enseigner biso que na l'état soko tchelo boko bakokanga yo inspecteur azali wana pona ko inspecter kotala est-ce que ezako tambola malamu to ezako tambola malamu te misolo ya l'état ezako kota enesike sengeli tote donc yo muto zali wana o se justifier soki olobi malamu te ozali mokangami na yekola ngona kati ya théâtre Maman Rosette mais lelo tozali ko mona ya makambo wana lelo ezalaka lisusu te mo muke na likambo te moyibi bazobenga ye mopao moyibi bazobenga ye boss un voleur bozobenga boss moyibi
dossier ya Floribert Chebe ya pe Fidèle Bazana tomoni rebondissement ko uta na déclaration ya adjudant Ergile Ilunga pe brigadier wana mosusu batalisi na polele pe batangi na miso ya bato ete commanditaire ya crime wana to pe assassinat wana ezalaki bongo général John Numbi. Mama Rosette ata butu eyindi suka la motongo etanaka makila ya muto batangisaka yango pamba te et surtout azalaki muto azalaki ko défendre bato lokola ye parce qu'il défenseur à droit de l'homme bobomi ye bongo pona nini azalaki koloba vérité bae oyo bazalaki wana lelo bango wana bazotanga kombo ya général John Numbi. John Numbi akufite azali vivant justice ko kamata pe John Numbi soki bakomema ye lokola renseignant bango soki bakomema ye lokola un témoin bango aya ko se justifier parce que na temps wana ye mutazalaki inspecteur général ya la police ye mutezali na mutu na ye ezali na charge na ye mutakoyeba ko éclaircir biso na likambo nini pepo na nini likambo wana esalama okoma tina niveau ya koboma ndeko Floribert Chebe tala lolenge ya bato oyo tozalaki na bango Mama Rosette moto wana azali un père de famille azali ko assumer pe ba responsabilité ya minene ba fonction ya makasi ko kamata ye ko kende ko suyer mémoire na yeti na niveau wana bokamata ba préservatif bokamata ba mèche botina mutuka na ye nanya bomaki e ba makango ya zwaki nde yango bolingi bo faire croire na monde ezali soni lelo basuki wapi bato wana kaka bato bazalaki na bango kaka bato basalaki na bango likambo wana bayebaka te kensu ekobima metala lelo ebimi ebimi na banali bato bazalaki présent. Alors justice a sala musala na ye lokola tozo linga réforme sala na ba secteur nyonso justice penza atelema kusala musala na ye général John Numbi azali awa aya ba saisir ye na elongo bato ba yepe na ba preuve bakoye ba kosamba to trouver qui était le commanditaire ya Moria ndeko Floribert Chebe na ndeko Fidèle Bazana parce que batika ba veuve batika ba orphelin. Tokomi na presque na suka émission ya mokolo ya lelo na rappeler tozali présidence ya Ligue de femmes na kati ya mouvement de libération du Congo moi liloba pona ba maman ozali ko kamba na kati ya MLC. Oui, liloba ezali que Ligue de femmes et à mouvement de libération du Congo. Je crois année passée tozalaki na tournée na biso na ville à Kinshasa, tosili ça, tozo continuer pe na ba activité na biso et Ligue de femmes azali ko se préparer pour na Congo central. Pour na tourner moko na Congo central ko ba ko investir ba comité ndenge to travaillaka ba comité na ba commune ba comité na niveau ya fédération surtout ya Congo central parce que lelo biso MLC na Congo central toza ko se retrouver avec 4 fédérations donc toza na Lukaya toza na Cataract toza na Matadi et puis toza na Bas-Fleuve donc fédération en surtout des Ligue de femmes azali ko se préparer à l'occasion il y a célébration il y a mois de la femme Ligue de femmes ko célébrer en na kati ya province tabiso ya Congo central pour na ko vandisa ko lendisa et puis adhésion massive il y a ba femme ya Congo central na kati ya Ligue de femmes voilà un peu programme openda tozana wana et puis tozali susu na mabongisi o tozana ngo kaka pour na célébration ya mois de la femme. Déjà lobby mardi, tous en a réunion à Bissomoko stratégique avec toutes les femmes. Il y a MLC pour na kolengera, n'engeni to sala pour na lancer officiellement ouverture il y a activité na biso il y a mois de mars sur toute l'étendue il y a RDC. Merci beaucoup, merci Bandeko Balandi. Te rappeler et te yambaki pour Nabino, mwana mboka Elisabeth Lilito Mameli, Oyazali Bongo, présidente ya Ligue de femmes, na mouvement de libération du Congo, parti cher ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo. Émission Oyo Bozo Yango en rediffusion, mokolo ya mercredi, na Bangonga ya 11h30. Numéro ezali affiché, Bobenga Biso, Botinda ba message, Oyazali na proposition, azali
azali na suggestion azali na besoin ya koleka na émission numéro yango wana bozo yango pe lisusu na YouTube ya Canal Kin télévision. Merci na grande équipe au Sungi Biso, merci na Koupar Bola, merci Serge Makos Rodi Louadio, un grand merci sous les Mboyo Guy Poutou Yves Loa Boti qui a toujours branché na Canal Kin télévision télé vérité. Ozalaka moto alokuta na kombo ya baninga par rapport à mabe epai ya chef pona baninga bakoya qui anti-valeur la corruption gabeji à bannir déstabilisation ya administration ya mboka toboye. Je suis la voix des sans voix o elobami na se na bimisi likolo avec un salaire de 200 000 tu as construit les immeubles partout, tu as acheté les voitures même construit les villas au 7e femme. Tout cela avec l'argent que tu as volé à l'État. Osa vraiment mouillé